recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, la joie. Shalom, shalom, itopesi mbote partout ozwani nzambe apambola biso nzambe aza malamu asali biso sungolu mpona tokutana susu mkona lelo abongi na nkembo abongi na mashanjoli tobondeli yawe merci mpona ngolu osali biso nzambe merci soki otena niso akosala biso ngolu osali biso susu ngolu seigneur mpona kokabula maloba ya nzambe totiki ntango na maboko no saint esprit kamba biso ebandeli pe suka kamba biso nyonso tu oyo tokoyoka liloba nzambe tokabula liloba nzambe ekembo lokumu ezonga na mboka na yo molakisi malamu ezali yo saint esprit kambanga ebandeli pe suka na komba kristo yesu masiya amen. Merci nzambe aza malamu aza bolingo bolingo ya nzambe epai ya bato na ye epai ya bekelamu na ye temi ya lelo eza bolingo ya nzambe epai ya bato na ye epai ya bekelamu na ye. Bolingo ya nzambe eza na moto nyonso tu soki totali na Jean 3:16 elobi nzambe alingaki mokili mingi yango atindaki mwana na ye kokufa na ekuluzu mpona moto nyonso tu oyo akondimela ye akobunga te me akozwa bomoi ya seko. Nzambe aza malamu mingi masumu elekaki na mokili makila ya bana na mpate ebandaki kokoka lisusu ekokaki te yango nzambe amonaki esengeli atinda mwana na ye moko akufa na ekuluzu kosopa makila mpona epesa bomoi na mutu nyonso to akondimela ye ye azali nzela solo mpe bomoi mutu te akokoma epai ya papa soki aleki epai ya nkolo yesu masiya te bomoi eye na nzela ya nkolo yesu masiya. Ntango nyonso tu nzambe atindaka liloba na ye epai ya peple na ye mpona bandimela ye epai ya bana na ye mpona bazonga na nzela oyo babungaki epai ya oyo bayebi ye te bekelamu na ye mpona bayeba ye. Na ntango oyo ezalaki nzambe na biso atindaki liloba bolingo ya nzambe epai ya bato na ye na mboka etondaki na masumu ebele telima mboka etondaki Ninive etondaki na masumu ebele. Nzambe asalaki nini toyebi lisolo ya Yona ya Jonasi toyebi nzambe atindaki musali na ye akende na mboka wana akende kote ya liloba nzambe toyebi ndenge mosali bato nini mobulu ndenge akimaki me mpona ntango na biso teya kuna te totanga liloba nzambe banda na ebandeli tokokomprendre me mosali suka nango akendaki koteya liloba ya nzambe akomaki ata asalaki mikolo misato na libulu na libumu ya mbisi me suka nango mbisi akendaki kosanza ye na mboka ya Ninive mpona ateya sango malamu mpona bana nzambe babikisama. Totangi liloba ya nzambe mpona esunga biso. Nzambe aza bolingo. Alleluya. Totangi mokana na nzambe na Jonas bien Yona chapitre 3 totanga na premier verset. Jonas atosi sikoyo Yawe. Yawe alobeli lisusu Jonas boye mbala ya mibale. Telema yo Yona. Kende na vile monene oyo ezali na nkombo ya Ninive. Pe sakola sango malamu epai ya bato nyonso oyo bavandaka na mboka wana. Loba makambo oyo ngai Yawe natindi yo. Jonas atosaki Yawe atelemaki yakendaki pe akei na vile monene oyo ya Ninive. Nzokande Ninive ezalaki vile moko penza monene bazalaki kosala asalaki mikolo misato poete akoma na vile wana kotambola na makolo. Jonas akoti na kati ya vile ya Ninive abandi kotambola mokolo mobimba pe kosakola sango malamu oyo abatindaki eboyi. Etikali mikolo tuku mina 40 jours po vile ya Ninive ekufa boyoka bondima sango malamu.
etikali mikolo 40 jours mpona mboka mobimba ekufa. Mboka etondaki na masumu, etondaki na mabe, na masumu na mabebe. Nzambe alobaki atinda mosali na ye mpona akende koteya sango malamu bandimela ye. Atikilaki bango tango na 40 jours etikali, soki bakondima bakobika, soki bakondima te mboka mobimba ekokufa. Après totangi to continue ndenge bamboka mobimba eyambaki liloba ya Nzambe. To continue. Alléluia. Bongo Jonas atelamaki akendaki liboso ya bato. Bongo bato tango bayoki makambo Jonas abandaki koloba etikali 40 jours ye mikolo tuku mine po ete mboka ekufa. Bato nyonso ya Ninive bandimi Nzambe ya Jonas. Amen, amen. Bayokani pe bamilalisi nzala pe. Alléluia. Balati basaki bavandi na baputulu wana kobela mawana Nzambe. Amen. Pamba te bayokaki Ninive lingo kufa. Alléluia. Tozotanga kaka tona bandako to continue tozotanga na mukuse. Bongo tango Yona ateyi bango baye koyoka liloba Nzambe ti mukonzi ya mboka pe atambuli. Balobi basala jeune bakila babondela pa ya Nzambe. Nzambe ayokela bango mawa. Basali jeune na bamikolo na bana mike, basali jeune babondeli basengi bolimbisi. Nzambe ayokela bango mawa. Nzambe pe ayokaki bango pona nini? Bayokaki mosali na ye, bayokaki liloba Nzambe. Nzambe atindaki na nzela ya Yona pona basenga bolimbisi. Donc ba comprendre que masumu na bango mabe na bango e mati e pa ya Nzambe. Nzambe azo sepela te. Nzambe azomona mboka mobimba eza na mabe. Yango wana bamilalisaki nzala, basengi bolimbisi, basali repentance. Nzambe alimbisa bango. Alléluia. To continue. To continue na 5. Bongo bato nyonso ya Ninive bandimaki Nzambe ya Jonas. Bayokaki makambo oyo Nzambe ebise bango. Balali basali mikolo 3 balali nzala, balati basaki pe baputulu. Nzoka nde tango mokonzi ya Ninive ayoki sango wana, atelemi ye pe lokola atiki kiti na ye kibokonzi. Atiki kiti na bokonzi, atiki nzamba na ya lokumu. Alati ye pe lisusu saki pe avandi na putulu wana kobela mwana Nzambe pe atindi bayebisa bato nyonso na kati ya mboka moto moko talia. Bango nyonso batosa mibeko oyo euti epai na mokonzi. Batambusi nyonso minene to mike batosa moko te oyo akokotosa te. Bango nyonso batosa. Moto moko te akoki kolia pe komela. Na bato na banyama bango nyonso fe balala nzala. Ale na batu na banyama bango nyonso tu esengeli balala nzala, bamilalisa nzala, basala jeune babondele pa ya Nzambe. Nzambe alimbisa bango pona masumu babandeki kosala. Basalaki yango na bamikonzi ya mboka bakomprendaki. Eza na tangu na biso oyo mabe ezoleka ebele. Esika mabe eleki Nzambe asepelaka te. Esika mabe eleki kanda Nzambe emimonisaka. Awa na mboka oyo na bikonzi ba comprendre. Esengeli ba bikonzi ya mboka na biso, na ba mikonzi, na batu nyonso tu ba mitala, ba comprendre mukili mobimba mabe nini yango oyo ta mususu mabe nini yango oyo lolenge na biso, mabe nini yango lolenge tozo tambola oyo zo sepelisa Nzambe te, masumu nini yango tozo sala tozo tikela ba mibeko mususu tozo kata mwasi na mwasi bakoki kobalana, mobali na mobali bakoki kobalana, mabe nini yango makambo ebele oyo tozo sala tokoti na banzamba bikeko, mabe nini ba mikonzi oyo bazo sala bakomi na makambo ebele ya mabe oyo zo sepelisa Nzambe te. Lisumu nini mabe nini oyo mokili esali pona mokili ekoma mbulungulu boye, mayele bakomi ba mikonzi esili mabe nini esengeli ba mikonzi totala tosuki me to tourner kaka miso epai ya Nzambe.
Alléluia. To tourner kaka miso pa ya nzambe, to tala kaka nzambe na biso, na ba mikonzi ya bamboka, na batu nyonso tu ekela munyoso tu nzamba sala, batu nyonso tu soki totali na Ninive, na ba nyama kutu mukonzi mboka lobaki balala kinzala pona ba tourner miso pa ya nzambe. Esengeli na biso ba ezala ba mikonzi, ezala batu, ata to kosala publicité to sukula maboko, to sala boye, to sala nini, lolenge nini to kozala batu bafana na ndako batu basala boye. Bien si bamia ba mikonzi basuki bamoni ndenge nini basala lisusu te, esengeli kotalela kaka nzambe, totala nzambe, tosenga bolimbisi nzambe alimbisa mukili, nzambe alimbisa mabe nini yango oyo mukili esali, oyo bamboka esali, oyo bavili na bavili esali, oyo nzambe alimbisa mukili, nzambe alimbisa mukili pasi na ye elongwa. Esengeli na biso tosenga bolimbisi, to comprendre ndenge mukonzi ya Ninive comprendaki ale asengi mboka nyonso babondela basenga bolimbisi, nzambe ayokaki bolingo nzambe pa ya batu na ye. Nzambe aza nzambe ya bolingo, nzambe alingi mukili nyonso tu, nzambe alingi mutu nyonso tu. Alléluia. Totangi liloba nzambe. Alléluia. Bongo tokomi na 9. Alléluia. Bongo mokonzi amoni ndengwana alobi bakonzi nyonso tu, ezala bakonzi minene, Alléluia, ezala bakonzi pamba, Alléluia, bakonzi nyonso tu, tolela epa na nzambe. Amen. Tango mosusu nzambe akoki kobongola makanisi na ye oyo azwi mpona boma Ninive, akoki kosilisa kanda na ye ya monene po te biso tokufa te tobika. Amen. Tango mosusu nzambe akoki kobongola makanisi na ye, tolela pa ya nzambe, na ba mikonzi ya minene, na ba mikonzi ya mike, na batu kaka nyonso tu kaka ya mike, batu nyonso tu, biso nyonso tu, esengeli tolela pa ya nzambe. Tango mosusu nzambe akoki kobongola makanisi na ye, tango mosusu nzambe akoki kobongola makanisi na ye po alongola pasi oyo yeli na mukili oyo. Mukili mobimba pasi, batu bazomona kote bakimela te, batu bazomona kote bakende te, na ba mikonzi, na babatu, na peuple, batu nyonso tu bazomona kote bakende te. Me totalela kaka miso na biso pa ya nzambe, to tourner kaka solution esaka kapa ya nzambe. Nzambe aza nzambe ya bolingo, nzambe ayebi azomona, ava esala manzambe azomona, ndenge mukili ezoleka nzambe azomona. Tozongela nzambe, tobungaki na mukili, babe ekomi ebele na mukili, makambo ebele ekomi na mukili, me nzambe azotala kaka bana nzambe te, nzambe azotala kaka basali ya nzambe te, nzambe azotala na bakonzi ya mboka, nzambe ayebi bango, baoyo batambusaka mboka, nzambe asala se na likolo, nzambe asala mukili, nzambe asala bekelamu, nzambe ayebi batu nyonso tu, ayebi biso. Esengeli misu na biso etourne totala, tomitala biso nyonso tu na mukili na ba mikonzi, lokola mukonzi ya Ninive pe ba mikonzi nyonso tu ya Ninive bamitalaki, bayokaki bilembo ezokolakisa, liloba nzambe ezoteyama, bilembo ezokolakisa, tala kufa, tala bapasi, tala maladi oyo etungisi mukili mobimba, batu basuki bamitungisi, eske baminganga, bakonzi ya mboka, batu nyonso to batu ya mayele bamoni likambo basala te. Me nzambe azoloba totourne kaka miso epai na ye, totalela ye kote mosusu ekimelo ezali te, totalela ye toyamba kaka liloba nzambe, tosenga bolimbisi, tomikitisa, totalaki bukonzi na biso te, me tomikitisa, nzambe alimbisa, toloba na mokili mobimba, tosenga bolimbisi, nzambe alimbisa, ayokela biso mawa. Alléluia. Bongo totangi tozalika na Jonas 3, totangi na verset 10. Amen. Tango mboka nyonso ya Ninive balelaki, babondeli mikolo misato epa na Yawe, bakomprendre mabe na bango, basengi bolimbisi, nzambe atalaki bango na mitema, pe nzambe amonaki ndenge bango bakomaki kosala, amonaki mitema na bango ebongonaki, banzela na bango nyonso mobulu batikaki, yango wana abongoli, nzambe abongoli makanisi na ye, pe asala bango mabe te, pe atiki bango, apesi bango etumbu moko te, po te bango
balelaki nzambe ayokaki bango. Alléluia. Nzamba bongoli makanisi na ye. Apesaki bango lisusu etumbu te. Atalaki fallait 40 jours bakufa. Maintenant manzamba mawa. Nzamba tindaka nanu liloba kanda na ye kindaka malebe. Atindaka liloba oya kondimande akobika. Nzambe tangu bango ba yambi liloba pa ya Jonasi. Naba mikonzi na batu nyonso basengi bolimbisi nzamba limbisi bango babondeli basali jeune bamilalisi nzala nzamba limbisi bango nzamba ayeko yoka mawa. Haleluya. Ayeko yoka mawa. Nzamba limbisi bango mboka mubima nzamba bongoli makanisi. Nzambe yako bongola makanisi. Na pasi oyo ezali na mukili mubimba. Nzambe yako bongola makanisi na ye alongoli pasi. Akoko yoka priere ya batu ko bondelo ba mikitisi mutu wa mikitisi basengi bolimbisi nzambe akolimbisa. Tokimbile kiwapi ba mikonzi ya mboka. Batu nyonso tu ba pasteur ba mikonzi ba bazoko kamba beglize bao bazoko kamba bamboka bao bazoko kamba partout tokimila ki wapi tokenda ki wapi to associé ki wapi ndenge nzamba atindila ki bisi yango to salela kite to tourner misu pa ya nzambe to senga bolimbisi to lela nzamba ko limbisa biso nzamba ko changer makanisi akolongola pasi oye na mukili akolongola corona soki virus nzamba akolongola pasi nzamba ko pesa kimia totalela kaka epai ya nzambe soki totali pa nzambe to bondeli nzambe akopesa solution ezaka kapa ya nzambe mayela mutu esukaka mutu nyonso to aza na limiti na ye mutu nyonso aza na limiti me ya nzambe esukaka te nzambe akela mutu nzambe asala mukili nzambe akela yo na yo donc nzambe mayele na ye ezanga suka toza kutu esika kutu toko limite yango te omoni ndenge batu bakonzi bazobundana mpona batu kowela bomo ya mwa batu ndenge oya nzambe aza wana lingi mutu te akufa na masumu nzambe azosepela te ata bato ebele bazokufa mingi bakufi na masumu nzambe asepeli te nzambe asepelaka liwa ya mutu na masumu te nzambe aza na posa ya bato babikisama esengeli ko totourne kaka miso epai na ye totalela ye tosenga bolimbisi tozongela nzambe akolimbisa pe akopesa solution na baproblème nyonso tu akopesa solution na lolenge nyonso tu akopesa solution na nyonso tu soki toluki ye akomimonisa totangi verset su mosusu. Alléluia. Totangi na 4 9 na 10. Nous avons 9 na 4. Amen. Na 9 na 10 na tozana 3 4. Totanga na 4 pona tango na biso bato bandeko bakotanga bakote mosusu totangi te. Mais totanga na yo na 4 9 na 10. Natangi na Jonas. Alléluia. 4 9 na 10. Boye nzambe atunu Jonas. Okanisi te. Alléluia. Tina ezali awa osiliki boye. Likolo ya nzete oyo. Ye azongisi te. Tina ezali pona nzete oyo te. Nalingaki kaka nakufa. Yahweh alobi na Jonas nzete oyo omonelaki pasi te yango wana ozali kosilikila okonaki yango pete ngamu nakonaki yango nakolisaki yango ekolaki kaka butu moko pe ekauki na mokolo moko nzokande yo ozali koyoka mawa te mpona mboka Ninive. Alléluia. Awe ezali kaka totalisa base na nzambe banyokwami na kote liloba nzambe me bato na mukili baboyi na bango koyoka te me tozo kwasire ke babanda bayokaki oyo bayokaki bayoki bao bayoki te ezali likambo ya nzambe na bomoi yona ateke mutu yona ateyi liloba me azomona masumu te melekaki na mboka wana azomona mboka wana nzambe akobomango kaka yona ke musika akeyi kovanda musika azotala kaka ndenge Ninive ekokufela nzokande nzambe ya mawa esi atali ayoki mawa ya Ninive ayoki mawa ayoki kolela na bango alimbisi bango abomaki susu Ninive te yo natali asali neti atali abike
aboni nzambe abomi mboka te nzoka nde nzambe akoki kochange makanisi nzoka nzambe achange makanisi yona ekokufa lisusu te me yona nzambe Ninive ekokufa su te me Ninive nzambe apesi yango bomoi yona atali nzambe mpona te ya yona abimisi moi moko makasi ezalaki moi makasi na désert yona mutu esali epasi après nzambe akausi nzete yango lisusu après yona siliki nzambe atei ye alobi oyo olonaki yango te bato bekelamu ya bato baoyo tozosepela o mboka wana masumu eleki mingi o bango masumu eleki bango mingi yango nzambe apesi bango etumbu tosepela te esika tobondela nzambe nzambe alimbisa bango akutana na bango mpe babongola motema toteya liloba nzambe oyo akondima akobika tosepela te ke kuna bazokufa mpona ndi masumu eleki mingi te nzambe alingi moto akufa na liwa ya masumu te yo natali yango nzambe azoloba tosepela te bato wana biso bato tokela bango te totala ta nzete no moko bolone ebimisilako tsafu ebimisilako savuka soki ekufi esiko osepelaka te me totala sikoyo tala makambo ebele oyo nzambe asali ye moko nzambe ye moko bekelamu na ye nzambe asali bango bongo bakufa kaka na masumu eza perte pa ya nzambe tobondela esika tokoki koseka tobondela esika tokoki kolobaka eza masumu na bango esika tokoki kotiola no tobondela nzambe ayoka mawa ayoka mokili esika bamboka pasi ezali mingi tobondela mpona bango nzambe abikisa tobondela tolela pa yawe abikisa bato bato babika bakufa na masumu te mpo ebele bazokufa bayebi nzambe te bazokufa na kata masumu eza perte epai ya nzambe na biso na bomoi totangi verset ya suka na 11 Alléluia 4:11 yo na 4 Alléluia Amen yo na 4:11 Amen makomi boye bongo ville monene ya Ninive Alléluia etonda na bato ebele Alléluia koleka 120,000 Alléluia ba oyo bayebi te kopona nzela ya malamu to ya mabe etonda pe na ebele ya banyama ngai nakoki koyokela yango mawa te Yonasi tala bolingo ya nzambe epai ya bato na ye yawe alobi epai ya Jonasi bongo atalisi kutu na banyama vili munene ya Ninive mokili munene oyo 5 continent bato ebele kote pasi ekomi deja bato bazokufa ebele totala tolela pa nzambe alimbisa soki masumu soki etumbu ya nzambe alimbisa nzambe ayoka mawa bato babika mokili ebika bato bakomprendre ye me toseka te tala awa nzambe alobi bongo sikoyo azotalisa ye ndenge ateyaki na nzete wana ebimaki wana ekauki azokoteya bongo vili ya Ninive oyo etonda na bato ebele etonda na banyama ngai nzambe nayokila yango mawa te yango nzambe aza nzambe mawa nzambe ya bolingo alingi te bato bakufa na masumu alingi bato babika priye na biso ntango ozobondela mpona libotano ntango ozobondela mpona yo moko kobosana kobondela mpona mokili te oza mundimi oza mosali na nzambe ntango ozokobondela mpona yo moko ozobondela mpona lingomba na yo kobosana kobondela te mpona mokili mobimba ezala bapakano bayebi nzambe te mawa nzambe emimonisama na mokili oyo etondi na masumu mawa nzambe emimonisama nzambe alimbisa yoka mawa bato bakomprendre nde nzambe bayamba liloba nzambe mpona babikisama bakota na bokonzi ya likolo bakufa te na masumu nzambe ayoka mawa Alléluia totangi na mokanda ya Matthieu na chapitre lango 12 Alléluia Yesu alobi ngai na ye na ntango na bino po te nabikisa bino na masumu na bino Alléluia totali ke Yesu alobi na bafarisien na ntango ya Yonase alakisaki bato ya Ninive makomi ya nzambe atalisi bango mabe na bango po te babikisama me ngai na ntango na bino boboyi koyamba maloba na ngai mokolo nzambe akokata makambo ya bato ya Ninive bakoya kofunda bino na ntango oyo po te bango babongolaki mitema na bango balandaki mateya ya Jonase kasi bino boboyi kobongola mitema mpona bango mpe balandaki Jonase
ngape na le koleka Jonas côté bini mobongoli ko bongola mitema Yesu azali koleka Jonas aye côté ya biso si aya ate liloba akufa ne kuluzu pona bomoi na biso to bikisama Yesu Masiya sikoyo liloba nzambe ezotema na nzela ya basali na ye tobongola motema ndenge tovandi na kati na mokili oyo baoyo toyoki liloba ya nzambe tozongisa susu makanisi na biso maoyebi na biso nyonso to epai ya miso ya nzambe tolelela miso tolelela nzambe ekipe te ntango tozokanisa kozotambola bien nzoko ozotambola mabe ezala basali la nzambe ezala bana nzambe ezala bakonzi ya mboka ezala bato nyonso tu peuple ka bato nyonso tu tolelela nzambe toyoka liloba nzambe totana misala tozongela nzambe tosenga bolimbi totala bomoi na biso totala sikoyo lolenge tozotambola lolenge nini ozotambola kanda nzambe ezokomimonisa na mokili mpona yo mutu obala mobali na mobali mpo yo mutu obala mwasi na mwasi mpona yo mutu osalaka mabe moyibi mpona yo mutu ndoki mpona yo mutu ndumba mpona mabe ebele oyo ya mabe oyo nzambe azosepela nango te oyo esali kanda nzambe bimonisama nzambe azotala biso azotala biso tomikitisa tosenga bolimbisi epai na ye Yesu azotala biso tala basete na maboko akufaki amonaki pasi mpona biso tozwa bomoi ya mikabaki azolela azobondela epai ya nzambe na biso na bomoi na loboko ya papa azobondela mpona biso ntango nyonso tu esengeli tobika tolongwa na masumu mpona mokolo na suka tobikisama soki toboyi koyoka okufi na masumu oke na lifelo Yesu ye ale mbala moko kena lifelo tango ekozala lisusu te oyo tango yango epesameli biso ya kote ya liloba nzambe tobongola mitema haleluya tobongola mitema tozongela nzambe aza nzambe na bolingo nzambe aza nzambe na bolingo mosusu azali te oyo akokai na ye tata te mama te mwasi te mobali te oyo akoki kolinga yo mokonzi ya mboka te nani te mutu moko te songola akoki kolinga yo koleka nzambe bolingo ya nzambe eleki nzambe aza na posa ya bato na ye babika bato bakufa na mabe te toseka te omboka wana kuna yango wana bato bakufi na etumbu boye mpona nini batiki nzambe non toteya liloba nzambe tolelela nzambe nzambe apesi yo tango nzambe apesi yo tango koteya liloba nzambe teya liloba ya nzambe nzambe apesi yo tango koteya liloba nzambe teya liloba nzambe haleluya teya liloba nzambe bato babikisama bakangolama mpona bato bakota na bokonzi ya likolo mpona bato bakota na bokonzi ya likolo haleluya nzambe na biso abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na mashanjoli soki ye te nani lisusu haleluya kembo soki ye te nani lisusu tango wana ezalaki tango ya Jonas Yesu alobi me tango oyo eza tango ya Yesu Masiya liloba tango ngolu Yesu Masiya liloba na ye ezokoteyama epai ya basali na ye baoyo bakondimela ye nde bakobikisama baoyo bakondimela ye te ale bakosambisama bao bakondimela te bakokende na lifelo bomoi na bango ekobika te bikisa ndimela maloba nkolo Yesu Masiya ndimela nkolo Yesu Masiya yazali nzela solo bomoi yoka liloba nezoteyama na nzela ya basali na ye mpona obikisama haleluya kembo lokumu ezonga pai ya Yawe na biso pote aza malamu mingi lobiko ezaka na nzela na nkolo Yesu Masiya ezala lobiko na nzoto na biso boye ndenge ba problème eza na kati ya mokili awa ezala lobiko ya bomo inaseko epesamili kaka na nzela nzambe epesamili kaka na nzela nkolo Yesu Masiya po ye mutu asopeki makilandi na ngomba na ngolongota de kuluzo akufaki pe na nyonso tu wana ezala korende vilezi Yesu akufila ngo na ekuluzo moto nyonso tu akotalela ya kobika na tangu wana bana Israel tangu nyoka ya mabe abimelaki bango nzambe asalaki nini atelemisaki mutu nyonso nyoka mutu nyonso tu oyo akotala ye nyoka ya motard mutu nyonso tu oyo akotalela ye akobikisama Yesu Masiya saya yende siko mutu nyonso tu akotalela Yesu oyo coronavirus ebimeza vene oyo nyoka ya kala sata oyo azotinda azokotindela bato azokoboma bato me mutu nyonso tu akotalela Yesu Masiya nekuluzu akobika esengeli totalela nkolo Yesu Masiya po tobika ezala maladi ya ndenge na ndenge eza na
kombo ndenge nini ezali kaka Yesu Masiya nde mutu akopesa solution Yesu Masiya deso asuka bombo ya mutu ezali kaka pa ya Nzambe totalela ye Nzambe mutu ako protéger mutu po azwa yango te ata mutu azwa yango Nzambe mpe mutu akoki kobikisa mutu ata mutu oyo Nzambe apermettre alongwa na mokili na nzela na yango me nzoto nde kaka olongwe kaka na mokili na nzela nango wana me nzoto ekufi elongwe na mokili na nzela wana me bomoi ekufi te eke esika repo bomoi eza nango pa ya Nzambe Nzambe mutu aza na nyonso tu mosusu azali te totalela kaka Nzambe totalela kaka nkolo Yesu Masiya soki totaleli nkolo Yesu Masiya tokobika totourne misu kaka epai na ye liloba esuka ezwami kaka epai na Yesu lobiko eza kaka epai na Yesu Masiya tobondeli merci Yawe merci mpona liloba na yo otindaki liloba ebikisaki tiketi liloba oyo otindeli biso na mokolo na lelo ebikisa mokili mobimba Nzambe ebikisa na molimo batu babika bazwa bomoi na seko pe bikisa na nzoto ba oyo baza maladi babika na kombo ya Kristo Yesu Masiya ba oyo baza maladi te Nzambe zala na bango elongo Saint-Esprit zala na bango elongo Nzambe na bomoi bomba bango babomba makati na makila na Yesu na lupango na moto ba oyo bakufaki kati na molimo Saint-Esprit sosolisa bango liloba poeti bazonga na bomoi lokola Ninive ezongaki ezwaki bomoi siko toza na tango ya nkolo Yesu Masiya bayekoli bateyaki liloba oyo ebele tango Saint-Esprit ekitaki Pierre ateyaki liloba bato ebele 3000 babongwanaki mbala moko balongwaki na kufa bazwaki bomoi alleluya merci Seigneur Jésus bomoi ekota na moko bazangaki bomoi na mokili na kombo na Kristo Yesu Masiya merci Saint-Esprit amen wana tokutani mbala sima na ngolu na Nzambe merci bandeko nyonso partout tozwami topesi mbote partout tosimba kondima nzela mosusu ezali te bobele na nzela na nkolo Yesu Masiya ekipe elo mosusu ezali te kaka epai ya nkolo Yesu Masiya ciao ciao Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître,